Bandeko na ngai, bonjour. Je veux juste vous dire un petit mot ce matin. Arrêtez de stigmatiser les hommes congolais. Parce que nous parlons de Congolais. Arrêtez de dire que mibali ya ba Congolais bakabaka te. Arrêtez de dire que mibali ya ba Congolais baza ba irresponsable. Arrêtez de dire tout le mot ya mokili oyo, c'est les hommes congolais. Non, c'est méchant de votre part. Et c'est même irrespectueux de votre part. Mibali ya ba Congolais bakabaka. Mibali ya ba Congolais baza ba responsable. Mibali ya ba Congolais basokipaka na basi na bango mpe na bana na bango. Le mal existe partout. Arrêtez de dire n'importe quoi. Boyebi mibali boni basali ba AVC mpo na basi? Boyebi mibali boni babengani bango na ndako epai ya basi parce que mwasi alingi nazala kaka libre? Boyebi mibali boni avandaka na mwasi na ndako, mayokaka kaka kombo oyo babengaka location familiale? Soki aloba, tuna ata mwasi na ye yango, oyokaka soni te na mbongo ya bana etali yo? Me ye yango azwaka, asalela makelemba. Boyebi mibali boni basala nyonso mpo bamikitisa na niveau, akoma ata na niveau na mwasi na ye, compréhension ezala, mais moyen te. Boyebi mibali boni bakomi baclochard? Boyebi mibali boni lelo baza na babalabala mpo na basi? Boyebi basi boni baaventure baosala bamibali na bandako? Boyebi basi boni baokende Kinshasa kozwaka bajeune garçon? Arrêtez de dire de bêtises. Le mal existe partout. Basi mpe mibali ya mabe baza partout. Alors ne stigmatisez pas seulement les hommes, ça c'est une faute grave. Je vous salue, merci. Bandeko na ngai, bonjour. Je veux juste vous dire un petit mot ce matin. Arrêtez de stigmatiser les hommes congolais. Parce que nous parlons de Congolais. Arrêtez de dire que mibali ya ba Congolais bakabaka te. Arrêtez de dire que mibali ya ba Congolais baza ba irresponsable. Arrêtez de dire tout le mot ya mokili oyo, c'est les hommes congolais. Non, c'est méchant de votre part. Et c'est même irrespectueux de votre part. Mibali ya ba Congolais bakabaka. Mibali ya ba Congolais baza ba responsable. Mibali ya ba Congolais basokipaka na basi na bango mpe na bana na bango. Le mal existe partout. Arrêtez de dire n'importe quoi. Boyebi mibali boni basali ba AVC mpo na basi? Boyebi mibali boni babengani bango na ndako epai ya basi parce que mwasi alingi nazala kaka libre? Boyebi mibali boni avandaka na mwasi na ndako, mayokaka kaka kombo oyo babengaka location familiale? Soki aloba, tuna ata mwasi na ye yango, oyokaka soni te na mbongo ya bana etali yo? Me ye yango azwaka, asalela makelemba. Boyebi mibali boni basala nyonso mpo bamikitisa na niveau, akoma ata na niveau na mwasi na ye, compréhension ezala, mais moyen te. Boyebi mibali boni bakomi baclochard? Boyebi mibali boni lelo baza na babalabala mpo na basi? Boyebi basi boni baaventure baosala bamibali na bandako? Boyebi basi boni baokende Kinshasa kozwaka bajeune garçon? Arrêtez de dire de bêtises. Le mal existe partout. Basi mpe mibali ya mabe baza partout. Alors ne stigmatisez pas seulement les hommes, ça c'est une faute grave. Je vous salue, merci. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube Pef Bonheur TV. Papa Patience Fayoulou, Papa Bonheur. Quelle initiative! Leke, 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 le. Batatu bamamu. Lwaku, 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 lwaku. Kele, kele, kele. Pef Bonheur TV. La nouvelle chaîne. Abonnez-vous. Laurette Tangou, la femme du président. Chaud! Nga nakoti tos'abonner na Pef Bonheur sur YouTube. Na Kini tokokoto, tokokota te. Tokokota. Na Paris tokokoto, tokokota te. Tokokota. Pef Bonheur eye na makambo ya sika. Ah, nga nakoti ko. Surtout na Canada, botikala nsima te. Kuna na États-Unis bokokoto, bokokota te. Tokokota. Pef Bonheur, beta maboko. Balobi beta lisusu. TV Dusola. Aïe! Nga nakoti tos'abonner na Pef Bonheur sur YouTube. Alson Flore, Kimberley. Ngai Fayulu, eske okotaka na Pef Bonheur TV? Yebisanga na natuni yo. Nga nakoti. Tosabone! Patience Fayulu, tombola maboko likolo, Papa Bonheur. Pef Bonheur TV, pour la promotion de vos produits, contactez Pef Bonheur TV. Élevez les mains, s'il vous plaît. Maintenant, dansez. Abonnez, tous abonnez. Abonnez-vous, tous abonnez. Abonnez-vous, tous abonnez. Abonnez-vous, tous abonnez. Wapi yo, wapi yo, wapi yo, wapi yo? Francisca Saundala, mama mokonzi. Ah! Ale kita, ale kita, ale mata, ale mata. Pe Bonheur, kende, Pe Bonheur, mata. Sur YouTube, nakotala nsima te. Beta maboko, beta lisusu, saute mpo na Pef Bonheur. Navigue, kota na internet, banda kotala, banda koseka, banda kosola, banda koseka en direct. Moninga akoti kati na yo, yo mpe kota kati na ye. Eza te bakoti mpa na yo, ekomi na tour ya Pef Bonheur, okomi osala bareserve. Ah, mame mutima mutima.